Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Check Check mama ya Siba Mutombo. Ebele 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 bandeko bacongolais, balobi te kaka eza bandeko bacongolais, batutu batutu boya ebele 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 mokolo ya le 8 septembre. Eza événement, eza événement oyo ndeko na biso Eric Kasongo akobimisa CD ya liboso na mboka oyo ya Aren. Eza mpe na bayembi mosusu bakouta mboka mosika, neti mama na biso bozomona ya kitoko awa, Agnès Nzembani, ye mpenza akoya kobeta lolaka mokolo yango, mokonzi na likolo akosepela. Tosuki mpe kaka wana te bandeko, eza na couple Luzolo, bango ntango bayembaka yanza komba azoningana, ekezala ma terrible. Tosuki kaka wana te, bino moko boyebi papa na biso oyo asepelisa biso, azokoba kosepelisa biso, papa na biso frère Ekebani wana mpenza bokosepela, bokozala desi te. Papa, mama, bana, boya vraiment toyembela ya Nzakomba. Boya mingi, boya ebele, bana Allemagne, bana Belgique, Verviers, Cologne, Düren, partout. Deutschland mobimba, nabengisi bino le 8 septembre. Rien que pour la gloire de Dieu, bozala desi. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, napesi bino mbote bipai nyonso bozwami. Bozwa vraiment gros bisous euti na cœur sensible. Napesi lisusu mon boss Sibu Mutombo mbote ebele. Papa bisika nyonso mbote oyo ekezwila mayo, zwa vraiment na esengo euti na cœur sensible. Et puis nabosani te na Allemagne na ville ya Aren, koko ya babose Wadani Mbamu, ye kolo Versas, napeso mbote ebele papa, yo sola kitoko Chivundu. Bandeko ya Congo Check Check TV, ntango nyonso bomonaka cœur sensible liboso ya télévision, ndenge kaka nalobaka, c'est que Congolais asali bêtise moko ya grave. Bandeko, mutu nyonso na kati ya ndako ne aza na portable, aza na télévision, aza na wifi. Audio oyo ebimi bandeko ezosala pasi moko na ndenge akosakana nango te. Audio yango ebimeli wapi? Na France, na Lyon. Tata oyo ya bondoki alingi asangisa maki na soso, soit soso na maki. Bandeko, vraiment tozokende wapi mpe tozosuka wapi mpe mokili yango ezomema biso wapi? Yo tata oyo ya Satana, soki ozalaki na posa ya mwana mpe ozalaka na posa ya mwana, puisque mwana na kati ya audio bandeko azolela mai na misu, alobi ezali mbala liboso te mpo alimbisa papa oyo. Eza plusieurs fois papa oyo ya Satana ayaki kotante mwana oyo, atanta ye, atanta ye. En même temps tata oyo aliaka lisusu soso ya mobimba, soso yango nde ezali mama ya mwana oyo tozoyoka na audio. Bandeko, ata bino moko, yo tata oyo ya Satana ya bondoki, nga bosenga na nga ezali jeune fille oyo leli esali ngai pasi. Okotala Congo Check Check, koma na Congo Check Check, pesa biso numero na yo, pesa biso elongi ya tata wana ndenge azali na vine mobimba. Ngai na kolongoleli ntsala moko na moko na moko mpo makambo ya boye esila na communauté. Yo tata oyo ya Satana, bandeko boyoka nanu audio komisa na nsima kuna na baxele oyo esengeli naloba na ye. Nasalako mpona intérêt te, nayebi koza mwana, papa aza te, mama aza te, mama azali, papa aza te, okoli na papa te, mais eloko etindi nga nasala yango, nazoyeba te yaya. Nasalaka mpona intérêt te, je fais ça parce que nalingi yo mingi yaya. Naza na mama aza na Kisasa, Tanya, naza na baniesi baza na Kisasa. Yokana loba yaya, yokana loba yaya, nasali mabe, nasali mabe yaya, nayebi. nsima so nasali susu yaya olobi yaya limbisanga olapaka awa yaya nalapa me nayebi te eloko nini etindi ngai yaya olela awa nazobwanga nango te yaya reputation na yo ngai na garde yango papa olela se mokili eyoki ya makambo soni mpo na yo malgré kokomi diaka bozokontinue kotanga mabe nasali yo nini papa lomana nasali yo nini oseka nabima comme ça omona nga lisusu te ozala na esoko omona nga lisusu te osala ngo tika osango na debora ata mokomo te papa ata mokomo te ata mokomo te papa ata mokomo te je suis déçu. Nayebi ya oza raison, ya oza raison, ya pardon. Papa, naboyi papa. Papa nabi naboyi. Yaya, s'il te plaît, yaya. Papa, nalingi te, nalingi nanga te papa, nalingi nanga te. Ne pleure pas, ne pleure pas, ne pleure pas, yaya. Ya kolela so. Bandeko balandi ya Congo Check Check, boyoki audio oyo esali mpenza mpasi na matoi ya bato. Mwana leli, eza scénario te, eza théâtre te, eza tricage te. Na monoko ya mwana azobimisa ke papa, mpo na nini osalaka ngai boye? Eske soki ezalaki mwana na yo, mbele ozosala ye boye? Ndeko papa oyo ya, ya diable, mwana na monoko na abimisi ete mama ya mwana wana avoyageaka ntango nyonso, akendaka bavoyage, okomona atiki jeune fille wana na kati ya ndako. Papa oyo ya satana ya diabolo akola na esprit ya bilima ya sa mai, azokende kotante mwana oyo. Pourquoi pas soki mama ya mwana oyo azali te, lokola otonda na molimo ya pite? Bandeko, nalobi yango mpo esali mpasi, esengelaki te naloba, me place wana nayebi ndenge nakoki kolobela te. Soki otonda na molimo ya pite, tata oyo, ntango omoni ke mwasi na yo, mama ya mwana oyo aza na voyage, fongola televizio, fongola portable, kota na bareseau sociaux, okomona epai oyo bafilme ba, ba, ba mitakala ezali, okomi kaka porno, ekebimisela yo sorti nyonso ya bolumbu oyo olingi. Soki okomi ata bolumbu ya ndundu, okomona bolumbu ya ndundu ndenge ezalaka, ata ya bamindele, ya bato mwindu, surtout bacameroun nde bazalaka minene. Pourquoi okokende kaka na mwana na yo? Natali bacommentaire na basite mosusu, eza na ndeko moko akomi, alobi ete tata oyo ya diabulu, mwana oyo ifale kuta prononce na monoko nete kaka papa, ozomérite ozalaki papa te. Esali nga mpenza mpasi ya kosakana te. Okanisa leki na nga, okanisa mwana na nga, okanisa leki na nga ya mwasi. Mpo na nini mokili ezokende boye? Yango wana mama ya jeune fille oyo, omoni batata modela boye, aza mpenza mobali oyo ofanda na ye te, s'il vous plaît. Aza mobali te oyo okoki kofanda na ye lisusu na vie na yo ndambo oyo etikali na mokili. Aza mobali moko neti ngai ke sensible dehors, puisque tokoki koaccepte makambo mosusu, pas jusque là. Comment tata okolia soso ozolia na maki, okamati mpenza kamera, otie na chambre ya mwana, okamati sous-vêtement ya mwana na yo biologique, ozipi na kamera? Tata oyo oloka na Kongo, bazwa yo te, yango oyo kobakisa kindoki na poto obie ndeni. Bandeko, tala liboma ya tata oyo, tala kindoki ya tata oyo. Mpo na nini aplace kamera na chambre ya mwana? Ndenge ezalaka, mwana awuti kosokola, ntango motu nyonso akɔtaka na chambre awuti kosokola, tozalaka mpenza ndenge baAdam na Eve bazalaki na jardin d'Eden, tozalaka mpenza bolumbu, ozopakola mafuta baparti nyonso, otombola likolo boye, ozopakola. Sikoyo tata oyo, donc ekoma esengo na ye ntango mwana oyo akosisa kopakola mafuta ndenge topakolaka partout. Mwana ntango akobima, ye arécupere kamera, abandi kotala bolumbu ya mwana. Vraiment kindoki ya tata oyo nayebi te soki nakokisa yango na nini. Eza biloko moko esali pasi, esali pasi ndenge boyoki voix ya mwana oyo. Audio oyo etamboli mokili mobimba. Tata oyo soki diacre, soit disant diacre, pasteur ya eglise oyo, pasteur oyo, oyo botia diacre oyo, faux diacre oyo, tout d'abord un pasteur bengani na lingomba na yo, bopesa ye punition, azala libanda mosika. Biso ntango tobandaki kosambela na Afrique, na ntango osali likambo bakangeli yo mabondeli, soki nano boyokango te boyoka, bakangeli yo mabondeli, mondimi moko akolobisa yo te, bakamati yo babwaki yo mpo ya Satana. Soki mpe otie tembe, soki ozala kitoko nzuluki, soki otekaka biloko no ebandi kotula, donc ozongi mpena na se mpo osalaki mabe na kati ya lingomba, bakangeli yo mabondeli, babwaki yo libanda. Yo moto osambela na Afrique te, peut-être oyaki mopagano na poto, yoka mabondeli ezalaka boye na kati ya eglise, bato nyonso bakotelema, batomboli maboko na bango likolo, babwaki epai ya Satana. Ndenge okonzuluka, ndenge okokoma ti okoya kosenga susu pardon. Me ba pasteur ya, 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 ya mitindo ya boye, ba diacre ya mitindo ya boye, kokende kolinga mwana ya mwasi na yo vraiment, donc esali pasi pe mawa. Po ezalaka kutu na ata, ata moto oyebi na quartier, soki mwana moko ayaka kokanga yo suki, soki omesani na ye ekoma lokola famille. Koma yo tata oyo okosutukela mwana aza na kati ya ndako, epuis mwana azolimbola malamu ke naza mutu moko na mitikaka kaka boye te, soki na mitikaki mbele papa esosaka na nga mbala ebele, jour mosusu mpe nakosutuka boye, nakomi na zemi ya yo papa. Mwana alobi ke ata ndenge nini jamais akoki kokoma makangu ya mama na ye. Me soki ezalaki bana oyo ya bakupe lemba, soki ezalaki bana oyo ndenge na bakongo baloba ke kibwanga ntu, mbele mwana oyo asa aboti na mama na ye, mwana oyo mbele asa akomi mbanda mama na ye. Okomona mwana kata ndako akomi teti, mwana kata ndako akomi kobwakela mama ba jeton, opanzi famille ya bato. Ndoki ya tata modela boye vraiment, makambo mosusu nakoma komona na mokili franchement. Balanda Congo check check, na ndimaki te makambo boye ekoki kosala, fo ozala na motema mabe. Et puis azosenga mpe babolimbisi, ba pardon, pardon mama, pardon mama, pardon mama, pesa ngai kamera. Ndoki diatre ya, ya, ya diabulu, diatre ya nkanya mpemba Satana. Jeune fille oyo ndenge otosaki na kala, olimbisa ye soki ba 3 fois ou 4 fois, tindela ngai foto ya tata o tata oyo ya yo, soit disant tata na yo, tindela ngai yango, tokotya mpena na check check, tokolongoleli nsala moko na moko aza na place oyo akomema biso te, mpo eza viol, viol bakangela yango. Tindela biso, yoka message oyo ekomela yo. Et puis bandeko nyonso oyo bozali pembeni ya jeune fille oyo, puisque boyebi ye na Lyon kuna, bo aider jeune fille oyo, botindela biso na check check elongi ya tata oyo ya zoba zoba, ya ndoki, ya nkadia mpemba. Basi baza ebele na mokili, basi ya ndumba, soki okei na 30 euro, 20 euro obimi na ye. En tout cas na comprendre te. Donc bandeko, bavideo boye epesaka nga méchant mingi, mpo kaka boss na nga alobi ete kalime milimo, sino ninga nakende kaka. Donc nasuki na ngai awa, ciao. Ebele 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 bandeko bakongole, balobi te kaka eza bandeko bakongole, batutu batutu boya ebele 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 mokolo ya le 8 septembre. Eza evenement, eza evenement oyo ndeko na biso Eric Kasongo akobimisa CD na ya liboso na mboka oyo ya Aren. Eza mpe na bayembi mosusu bakouta mboka mosika, neti mama na biso bozomona ya kitoko awa, Agnès Nzembani, ye mpenza akoya kobeta lolaka mokolo yango, mokonzi na likolo akosepela. Tosuki mpe kaka wana te bandeko, eza na couple Luzolo, bango ntango bayembaka yanza komba azoningana, ekezala ma terrible. Tosuki kaka wana te, bino moko boyebi papa na biso oyo asepelisa biso, azokoba kosepelisa biso, papa na biso frère Ekebani wana mpenza, bokosepela, bokozala desi te. Papa, mama. Pomba. Boya mingi, boya ebele, bana Allemagne, bana Belgique, Verviers, Cologne, Düren, partout. Deutschland mobimba, nabengisi bino le 8 septembre. Rien que pour la gloire de Dieu, bozo. Congo Tech Tech TV, Yasiba Mutombo. Congo Tech Tech TV, Yasiba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Tech Tech mama Yasiba Mutombo.